Ya yo soki moto aza eloko te, moto atina te, tokoma oswanela moto atina te. Oh. Yaya. Ganga na yo, finga na yo. Elvino, mais oyebi no ye. Ofingaka ye na live na 2024. Na molai no atombolaki yo na miso ba camarades na réseaux sociaux, obenga bango na appel vidéo, waka trop sire. Obenga bango na appel vidéo. Eh bomona na Elvino na Fabrice Aluwa témoin bino misato. Elvino ayebisa Juju na obeto. Otya tembe yo obetanga yo obetanga esala combien de secondes ba camarades bazalaki na telefone soki nakosi lelo bamata na ba live baloba nakosi bobosana place abetaka kamera ezalaka oyebi ye kofundaka ye na mbila ti oyebi baliberaka yo oyebi ntina ti mpo image mbila abimisaka image e image wana elvina aka nango soki nakosi ka ba camarades no bayaka na appel baya baloba karine okosi na balance mpo nga akosa te otyela monoko obeta nani atombola wana molai na yo moto etali na se atomboli oyo asimbi yo na makolo boye abeta lokola mwa moke motu boye pa moto epanzana yo obosani moto epanzana moto elela kak ntina video eleli na beton omoni makila yo okomisi yango masasi donc kaka wana oyoki yango nzeli na ndoto oyo abeti nga masasi elvine abeti nga monduki bayeli nga revolver okomi lokola mimi cibola eveke asimbeli nga revolver aye nui yo obosani yo na bebi boyebisa nga kelvin abetaki yo masasi na motu nzoka babalolaki yo lokola bebe kimbinga no nyonso epe elvine efinanaki obosani Camera moto ekoso na telephone ti. Prom eza te. Elengi ya eloko TikTok. Air osalaka ba bêtises, avantage yango eza ezongaka na TikTok. Bato baomata na panel, okofinga okoloba mais résultat oza yo moko. Okendaka na mbila ti. Mbila ayebisaka yo nini? Kotanga lisu kombo Elvino te. Mobosani ke lelo otangi yango na live ti. Oke koloba na mbila ke mwasi na ye moto abandaki ngai yango ya mbila mpo akoyebisa yo le salut est individuel eyaki Elvino te. Po yo balapisaka yo kombo Elvino na monoko no na mbila. Owelelaka ko porter plainte yo kanisi so porter plainte moto ya liboso oza en raison. Oyebi ti nde babeta yo mutu na beton pik elela ti na video soki nakosi. Soki kaka oyo olobi na kosi na oya lobi to na ye na pokwa soki na otanga komba ba camarade no nyonso baka na conference po babeta o ba camarade no baa na telefone po ti obenga bango appel à groupe yo assuré bango Elvin yango eh, eh, lelo eh, Elvin yango obosana ye kani mwana matete eh? olandaki kibogar oyeba esor na yo te Mais yo mo omona ba beta oyo babimisi yo makila epa moninga mobali ye ata elamba ebeba te propre asisi obeta omati mpe voiture ake okima mbangu ana kamwa omona ona makila jiji mbamo ana yebisi yo tokeka mbila yo moko mpo olobi ana yebisi yo porte ka mwa mobali ana plainte mpo nasepelaka ne comme ça ere oyo osamba comme ça mbamo na tia litoi wana yo moto explika biso na ba live it sikoyo so elvin yango azalaki eloko te ka ana ndenge azala mwasi ya baministre baandi eh, baministre bapoliticien lokola baandi na babote image bagouverneur kuna ya kinshasa engaka ye biso porte plainte mpo so aye na mbila ye aya kotika mpo botya ye litoi kote etindaka botya elvino litoi biso tozalaka yo te moto obetela biso na live sikoyo tosali ndeni soki nazobota na mobali oyo bino nyonso na réseau sociaux boreva olie mpe nabota natikela bino ye nazobala ye nasali mabe nasali mabe te na aide bino kaka eh? boluka mibali ya bavi na bino na bobokotisa distraction aya olalalalala bino file je vais lui encadrer nazwa ye nabali ye natie ye na ndako mobali ya ndako na bato botele bana nakomisa ye papa poule Et puis bino pe bozwa temps ya kosala ba vie na bino bien. Eza ba risque te alala ye nga atiki nga non. Bobatela ba réputation. Je vais encadrer les mecs. Po aza leki na nga. Avant boya koyebisa nga leki na nga. Nazwi leki nazomeme na mokongo nalakisa leki nzela. Nasali mabe. Kote ninga asali mabe wana. Na place tobakisa mibali ya ba aventurier ebele tomata na ba panel Elvino alalaki nga Elvino alalaki fikoto non toboyi kotondisa ba aventurier na mokili lokola namoni ye aza aventurier te nasilana na ye nga na supporte gara omoni nga na ye ton pied mon pied jusqu'à que la mort nous sépare comme ça na protéger mpe baninga basi nga nakomona mbuma mabe te ya détruit bafini non non et surtout ke yo mona monono bi elvi nanga aza eloko te aza ntina te ya ebongo eloko ya ntina te natika ye baninga te eloko nga mo ah posa koloba mambo ebele me pema na makasi nde eza te posa mpenza eza elvino eloko te banda na 2020 na ye tiktok sika so eza na mwa mobali oyo alelisi bafi na tiktok koleka elvino nkombo ni nani kaka bino bozala bongo soki bolingi motu aza na danger epa na bino ere nayibi bino ye lelo akomi eloko te sikoyo bokasi nga mpe nazoba na oyokela bino kaza eloko te natika serge jour 2027 oyo nzambe asungi na boti lisusu serge jour 2028 na obota nga nde naboti 2031 na kati obota dona nde nazwi su doa bamapasa en tout cas ma sœur je suis au fond na nde na poto mpe makambo wana ezalaka te o mobali ya elo mbongo olia en tout cas na obokola bazemi na mona bamaki na nga na na linzanza na nga nido na yaya na obanda oswana kaka na bazemi na nga na ba tiktok boye baotyela nga bakado naza na ba choisi matata nazobwaka bango baosomba bapoussette baberado presse des amunda motema mama cécile bazozwa baleete en charge nga na ozala naka ba bernadette masengo baza ba mama maria majabu nga nazobota kaka pondezi ti 2021 loba nzambe nde akata nga mabota soki nzambe akati te 2027 na boti nde na 2026 bona obo 2027 28 29 30 31 nde na kati na 32 nakomoluka produit omatisa mabele nazongisa ventre plat mabele mateta ya likolo wana 2032 mais kobanda 2026 ti 2031 en tout cas il faut supporter nga na barobe oyo eh. barobe ya maputa oyo bokomona ngo bacouleur nyonso mpo na ozalaka na na bebe ya 2 mois na bandi lisusu kosanza nakomotambo esu nakopala soyi ezalaka nanu ku wana ngulumi te naza esusu kuna koba eh, nini Eish. Omoni bato ba misu makasi boyoka sango ngo oyoka te yo kovivre nga omona mabe nde liwa mais soki liwa te kaka nzambe alola loba mpenza na bamakangu ne omoni ndenge obina ayebi elvino na basi ebele loba mpenza na basi wana na babassin na bango oyebi na bambinga na baoyo bamaneke na baoyo bapla oyo nyonso yo oyebi yebisa bango mpenza eh? elvino akutani na koko moko omoni koko yango alati ye soki mpenza ndenge olobi baa bacamarade no baa basi na baya nano baya kose présente baya okutana yebisa bango madame alobi fini la récréation soki omimoni oza na lokolo ya kibombanda ayeti so amoni na loboko yosa kibombanda atyeka basange okutanga D'accord Comme ça, camarade, on peut se sango. omoni sango wana ayeli yo wana oye yo bati lelo elvino akomelaka bango akopeso ah so amati na panel te kofinga elvino oyo aloba nga te mpo kaka na miso na wana belvino beta ye mbata akobetela camarade mbata mpo madame alobi omonaka yo moko oyamba bacamarade no oko kala mingi te oyamba bango babando ba elvino elle m'a il m'a épuisé il m'a utilisé alienga bambongo oh. Kala mingi te boye kijigolo ne ezonga. Oyebi te? Na na bando abando beta ba makango nyonso ba mbata na yoki yo na telefone bosali rendez-vous nga mona batami na miso na nga allez Elvis gifle allez dis-lui plus jamais yo mosiko otali moto yango akomela ko na kuzu na bassin na ona kimbinga no siko te fimo ya makolo x moto azopesa ordre madame tosuka na panel tosuka awa omoi na eloko awa hmm? Awa bon yo omata sikoyo lokola tosuka biso na panel panel mpe vi na nga hmm? Nga moko mpe deya napekisa papa tiktok donc so oye nga soki naye te la chine eya mokolo ozwa courage nga moko na ye tosala sikoyo ndeni qui viva verra. Eh, Serge Gigi. Mpo na yo ekoki te ekoki te. Ekoki te ekoki te. Nga de na biso na TikTok no wana eloko bokoki obeta nga te ekota. Mboka obi ekoki merci la race merci. Eloko bino bokoki obeta nga ekota awa eza te. Oh Karine yo moto osutukeli Elvino nasutukeli ye. Oh nasutuka te ndeni. Nga moto na pasi na nakutana bembele bilongi mabe ba mabumu minene bani mabe siko nakutani na mannequin olympique taille olympique. Nakutani na Ali Jabiri bogar moko boye. Ah! Nakutani na Ali Jabiri bogar moko boye. Na nde yo oyebeli nga ma sœur Juju, yo oyebi te ke nde omonaka Elvino na yo oyebi te ke baguna nga. Yo moko mona ye de tête aux pieds. Ça ne se voit pas que le mec il est piquant. Hein? Oh. Yeah. yeah. Ngolo na sutukeli ye. On dirait aza Xavier. Olingo osala on dirait aza Océan Tambwe no Océan Tambwe kuta na Tabita na ye madame. Oh moto azali Ali Jabiri bongo boga tai mambo nyonso poso kitoko tai kitoko koloba kitoko aza mpe du intelo asalaka yaya neti mobali alongwe bongo akomi ndeni so alongwe bongo akomi ndeni les mecs hmm? Les types zeya nano eh? mpo bino bona bato bandota baba bino bolingi makaku na sachet trop vula ata yo moko Ata yo moko. Ata yo moko. Ah! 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 Ma sœur, Joujou, ata toi-même. Entre nous. Ah! Moto aza piquant boye. Ça se voit pas qu'il est piquant. Les types, les mecs en question. Yo ozomona démarche, on dirait na ralenti. Nzoka réalité. Hey. Bato mosusu bazalaka aza kitoko, aza na aspect te. Mais le mec, il a tout. Il a tout. Yaya. Mais le mec, il est bien garé, ce qui peut bien barrer, ndenge balobaka. Na français, ba ivoirien. Il est bien barré. Neti boye ah so sutuki te osutuka wapi awa so sutuki ate yo ah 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 ah. Moto mambo tsa kusemasema mambo. Ah! Tala. Ha? Ma sœur, Joujou, viens. Oh, Ali Jabiri, te bogar moko boye. Eh, katuka badi satana. Liloba benita ndoki. Yo kasi yo yo distraire nga. Eh? Yo wana eloko destabiliser awa yo. Yo kasi nga na na 13 ans. Oyo oki oyelanga maloba epumbwisi nga to eningisi nga elengisi nga au contraire maloba nga evandisi nga esu naboti naboti misisa hmm? Eyo eko informe nga ti lelo mobali na nga akomelaka ba camarade na yo ba makangu na ye ti lelo nga na ye koyebisa oloba na bango so akomeli bango ba repondaka balalana bamonana omoni kobala nde kovanda na ye vie mobimba kobotela ye bana koleka nga nde aza te aolala bango mokolo okanga bango baboyi bango me nga moto akanga nga aza te mpo a kutu na ye internet bapelisa live ye karine okosi ape ya nga sepe ya bana lokolo moko mpe apelisa live karine okosa azalaka ya nga preuve kutu boye bapreuve eza te kaka maloba kaka bamessage ya silencieux ayaya distraction Luka ba semiki moto baopia bino kanda ifo na classe ba semiki ta na bango mabanga. Au numéro 1 ya Pichu Nkoyi que je salue ya Pichu Nkoyi il faut na expliquer bino via ba semiki na pona moni boko mema bango nzee ba paparazzi eh boko mema bango niveau ba ma Charlotte nde bosaki ba paparazzi siko loka boke na bango bongo il faut nga mo pe na expliquer bino bomoni ya Pichu Nkoyi Oyo bomonaka ya chouchou ye nde l'aine de la famille yaya liboso ya libota donc na poto sikoyo ya pinchuko ye nde mama bankoi nyonso donc nde bomonaka baya olidio baya olga nde bomonaka batata franchou balidi baimelda na canada responsable eza ya pichu sikoyo ti bomonaka na matana nakitaka ya lokola natambolaka na mabokilo na nga Ya benediction te yaya ero ero kande na nga mal répété mwana mabe ndoki boye na mataka na kita na mabokilo mpo nga baparent mobali na nga baka na afrique awa na poto baka bango na bango bana siko lene na bango nde ya pichu eh? Eh. do eloko natambolaka na mabokilo na nga siko yo moto ya libanda Olekela wapi ngoloba na nga neti nini? Ti nasalaki pub wana nasala ya perruque eya pub oyo nga nalia mbongo mais bilongi nakotisi ya ba belle sœur na nga ya pichu nakotisi elongi ya tata franchou nakotisi lidi nakotisi trois semeki mobimba gratuit bakoti kaka mpona bolingo tema balingi nga mingi oyo akumisela nga elvino nana atondi kolinga basi te ya bando bando oyebi na basi osi omona mwasi nini na famille ne bamataka bakitaka yo osi omona mwasi nini race lokola nga vai na elvino basi nyonso oyebi ye na bango osi omona bafamille na ye mopiku hmm? osi omona famille na ye nde omona bango mobondo bongo na nga hmm? yo ozweli na nga barelation badelestage hmm? oyo courant eyaka 12 h 15 h eke kotala nga banda na perruque ti Ti na songe ya linzaka. Okomona wana na elongi ya delestage ya tantôt plutôt. Eh ma sœur Jojo. Oh. Wana ya Pichu. Après ya Pichu, yo Lijon Nkoy. Star à famille. Après ya Olga Nkoy. Après Franchou Nkoy. Imelda kutu mula cadette boyebi ti. Imelda na États-Unis na cadette. Après Elvin Nkoy, les mecs, les types en question. Après Tata Lydie Nkoy. Tata Hilde oyo molimo ne epema na kimia. Mwana nga moko mwasi na obota oyo alipasa na opesi siko ndoi. Tata Hilde. Donc opesi ndoi kombo ya tata mwasi na ye. D'accord? Donc lokola bolingi belle famille koma ba star, il faut nabwaka bango na ba émission nyonso mpona ba oyo na bakangi bakombo te bokanga bakombo bien. Comme ça bobanda osala bango ba paparazzi. Okutani na nzela okangi photo, omoni azosomba tomate photo, okutani na Franchou na salon bazosala suki zoome bwakela biso okuta. Donc il faut na classaka bango nazongisa ba photo na bango na TikTok na ngai ya classement mpo paparazzi na moi mosala ebanda. Namoni fo bokota na terrain boulot ebandi. Yo moko oye oyo baoprofite na nga yo moko okomi su Karine ozokangama na libala seke ozolanda mokanda ya eboso nde yo osi oyebi no verité bongo olingi kaka natika ndenge yo osi oyebi verité yo olobi bango baoprofite na nga na visibilité ti yo moko esusu oyo ndenge ozolanda libala yango seke ozolanda mokanda ebo nde yo moto osi ocomprendre olingi su tosani calcul mental. Oh, mais t'as déjà la réponse, ma soeur. Ma soeur Gégé, mais t'as déjà tout? T'as déjà la réponse? Hein? Esika eza esu te. Oh. C'est bon, bato bomata nalobi mpe mingi. Sorry mami, par erreur. Ok. Ya yo Mati fungola mbama micro banda oloba. Yo, allez. Kita. Banda mbama oloba. Mami. Bonsoir. Bonsoir mami, ça va? Ça va. Mami, lelo bimi elongi ya Rieta mobimba. Okangoli misu Henrietta mobimba. Henrietta bimi lokola nga te me nga mutu lisusu na bimi lokola Henrietta. Bimi yo mutu bimi. Ah. Oyo aza princesse. Eh. Eh, likolo kitoko sikoyo ya Henrietta. Soki ofungoli kaka misu ba. Eh, mami pardon. Eh, Henrietta. Bonjour mami de la Chine. Ya so eza tour no to mati okangi na mbanga. En tout cas, mami, bien, olobi bien. La bandi bayoki, c'est bon. Pema Merci. sikoyo. Mela mai pembeni. Merci maman. La suivante. Hello. Allô? Allez. Baloba te, baloba te mami, baloba na bango te nga nalobi na nga. Mami, Oui, mami maman. esengo komona yo kitoko makasi. Analyse oyo 100%. Réponse oyo ya kozwi. Nasepeli makasi na lobolobi oke nango kitoko. Belle famille na biso kitoko ya chouchou na motema. Merci ndenge bozobatela biso mami na biso boza na ye bongo. Nde motema mabe ezosala bazomona bino bazokoka te. En tout cas merci, merci à toute la famille Koi. Ndenge boyambi mami na biso maboko mibale, biso pe tosepeli. Biso pe ba sous marin, mosala pe ezosalema. Bango sur le terrain, biso pe sur le terrain. Tokutanaka kaka kuna kuna. En tout cas, merci, merci, merci. Que Dieu vous protège. Ekende kitoko. Toza kaka wana. Merci beaucoup, mami. Merci. Que Dieu te protège. La suivante. Allô? Allô, mami. Oui. Eh, je centrale. Nini? Yaya, oza na tono? Tono te mami, nazoyoka yo. Eloba. Nalingako makasi, naza depuis Matadi, chinoise nao depuis Matadi. Analyse kitoko. Eh, nalingako makasi mami, natia koloba prière nanga nyonso chaque jour natiaka yo. Donc soki na ba soutien nanga donc ya koloba mingi eza te, nasepeli kaka na analyse na yo. Merci beaucoup mami. Merci maman. La suivante. Oui, mami. Oui. Ma vite, eh, chinoise depuis Lubumbashi. Eh, nga na opesaka mwa conseil moke ataki mami batela libala mare eh, moto ajuge aza te mpo nzambe aza wana te nzambe Bonjour. Zela moto ya Lubumbashi. Tala biso nyonso. Connexion na ye nde ya mabe. Osisi? Eh, connexion ya mabe biso awa vike ba minerais tout eh. Eh, mère batela mpe ya libala totya na ba prière nalanda nde oloba mpe na makambo ya benita donc mami wa mutu malamu wa mpenza mutu malamu donc nga nazala na nga lokola yo même façon de parler na nga so moto atali oloba lokola Karine Mokonzi oui mpo ozala no hypocrite te olobaka mpenza me bato lokola balingaka kozala ba Connexion Lubumbashi. La suivante, Loba. Bonjour, mamie. Bonjour. Eh, mami, ndenge nalobaka par rapport à analyse, vraiment, analyse moko ya bien. Omoni eloko bango moko balingaka babimisa oka victorieuse parce que bango moko bayeba ndenge ya komemela makambo te. Bayaka na makambo mosusu bazoloba likambo eza yango lokuta mais ozweli yango mpe temps ofandi obandi koloba osali ba live et puis na suka yango Nzambe alala ne kaka wana mpona kobimisa ba verite. Omoni place bakweya yango wana. En tout cas mami zala na yo vrai ndenge ozalaka kaka biso mpe ba chinoise toza wana ti na ti biso toza wana. Merci mami bisous. Bisous, la suivante. Mami. Oui. Nalingako makasi nakokufa mpo na yo. Ya motema ye motema na biso moko ye toninga ko bongo oza na bana ebele biso ba chinois kin awa tolela o fort tolela o vraiment ya suka nayebi te so na okosala nini nzambe apambola yo. Merci mboka moto akomi pourquoi Karine akonzi supprime yaki olala mpo nga camarade na yo yo komi oyeba état de santé. Bonjour mamie. Bonjour. J'espère que tu vas bien, que Dieu te garde beaucoup. Ouais. Nalingako makasi vraiment, c'est pour une première fois que je monte, donc esengo ezwinga makasi. Tu es très belle. Alors euh, namoni que pourquoi bato bayinako na réseaux sociaux, tu es très intelligente, très intelligente. Oza mayele makasi. Ba analyse no ezalaka na mafinga te. Soki oye olobeli moto clairement et quand tu parles, tu comprenaka qu'est-ce que tu veux dire. En tout cas, je t'aime bien. Tu es très belle. En tout cas, que Dieu te protège, qu'il te garde. Mama, pas ça. En tout cas, Nzambe abatela yo. Bisous, mami. Bisous. À partir ya lelo, nakomi chinoise. Merci. Ah, Yo bongo na biso. Nazala na nga gauloise ya makila mpenza à vie. Mais bandaka na bandi kolanda kaka mami. Namoni, eh, mwana mwasi oyo ana eloko ya Nzambe yango wana batungisaka yo mama. En tout cas, tu es très très sage. En tout cas, nalandaka ba analyse na yo, mais quand je regarde les autres lives, je vois vraiment il y a une grande différence. Franchement, il y a une très très grande différence. En tout cas, je te félicite. Zalaka bongo ko changer te. Dans ta belle famille, tu vas voir, il y a des gens qui vont t'aimer, il y a des autres qui vont pas t'aimer aussi. Mais par contre, tu restes comme tu es. Tu changes pas. Merci beaucoup. Gros bisous à toi. Tu es trop belle. Merci, maman. La suivante. Bonjour, mamie. Bonjour. Allô? Allô? Allô, bonjour. Bonjour. La suivante loba. Bonjour. Bonjour mami. Ah mami tolinga yo trop eza na part ya pointe noire vraiment naza chinoise non na na pointe noire nalinga yo trop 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 na Nalela yo fort, nasepeli nalela yo trop makasi mami vraiment batela libala batela libala batela bana biso tovote déjà mobali no mama biso tolinga yo trop awa na pointe noire vraiment tu es vraiment très belle Merci maman. La suivante. Bonjour, bonjour Karine. Bonjour. Nzambe abatela oyo bakoka bakoka oyo te bamona etoile yango babundisa lela o fort tosambela mpona oya motema malamu oma baza mitema mabe biso toya bachinois makila Papa lelo nasepeli vraiment nasepeli makasi vraiment mami. La suivante. Bonjour, bonjour mami. Bonjour. En fait, j'ai le plaisir ya komata lelo Nzambe apambola yo. Toza na bato balingaka yo babimaka te na police. En tout cas, c'est un plaisir komona lisusu aujourd'hui que Nzambe apesi lisusu grâce. Naosambela vraiment na Nzambe ke grâce wana mpenza econtinue toujours. Tu es un témoignage pour les autres. Nzambe akanisa mpe baoyo bazalaki kolela neti yo, aconfondre bango mpe lisusu. Vraiment, coup de chapeau, tu es une femme battante. Na préféré vraiment ke otambola kaka ndenge ozotambola bato bakosa yo te oyo basemeki bango wana kaka nde basalaka tofanda na libala bango wana mpe basalaka kaka tobima me tomesana kaka na bango bongo en tout cas vraiment zala kaka ndenge ozalaka nayebi kozosala hypocrisie te tu es comme ça nzambe apambola yo force à toi et félicitations encore Merci yaya. ngao na se tozalaka Eh, kaka na bokanga na micro na bi eh. Et puis bato mosusu balobaka semeki kinsekwa semeki kinsekwa elakisi nini mais yo moko oza na bandeko ya mibali ti basi ya bandeko no yo mpo ozwa semeki ti oyebi na comprendre te nde bafi tokomisa likambo ya semeki kinsekwa eza neti nga nde navandi boye bokanga na bamicro ah La Chine toujours attaque. Boyoka pe mami te. Ye, banda nao na yo mona okokanga pe. Nakoka te monsieur esala ngai. Quelle surprise. Nde sikoyo eh? Bolinga Zaire koseka te eh? Abona ye kokanga tala niveau ya ba race toaka nango na la Chine la perle rare abia okanga ne te okoka te ayebi te ke naoki osotise bo vanda no kaka eloko oza na mposa ovanda eh, osisa émotion sikoyo nobi ere tokomisa basemeki binsekwa yango basemeki yango ezalaka bana batata na biso bana bambanda bamama na biso to biso mo mpe nde toza boye to basemeki ya bato ti napesi exemple omona moto akomi na commentaire nga mpenza semeki jamais boyo ozanga yo yanga te mpo nga mo nde na boye ka nde leki na nga awuti afrique bitumba na ngai eza mpenza nzambe asunga akutana na mwasi ya bien sikoyo so akutani na mwasi ya bien oyo ye alingi ayebisi ngai karine nalingi ye namoni ke baza bien na okomi na mwasi ne kinsekwa pourkui po bana na baobenga nga tata karine kaka nde nakangisa mbongo na nga nabengisi leki na ngai yo mwasi oye bolingani apres okomi koloba ke basemeki binsekwa donc ngai na karine toza bien te mpo osemeki binsekwa mai ya libala wana evanda te ah! se koyebi ngai te oyokaka ngai na sango ekovanda te na opanza oui ya gi na biso kutu aza yaya ndenge azalaka kaka na madame ne na ndako epa madame ne naza leki ayebi mpe ke karine aza leki epa mobali na nga mais non mene vie dire te naloba o oh, mpo aza mwasi ya ndeko na nga nasali kisemeki kinseka kisemeki kinseka nini donc nayambaka ata mosusu mwasi nde mosusu to ata lelo na nayebi ye nde nini nakoswanisa ye kaka okosi semeki kinseka azalaka te so oza mabe oa mabe soki mpo oza malamu oza malamu mpo basemeki na biso yango bango mpe balingaka na bafamille mosusu oyo mpe bakutaka basemeki donc namoni ntina te ke semeki moko oya asali ne nga mabe aussi longtemps ye mpo olinga na famille mosusu alinga asala nga mabe mpo kuna mpe baki osali mabe te c'est donnant donnant on donne que c'est qu'on a oyo tolonaka yango tobukaka soki yo. Okutana na basemeki kinsekwa 5 10 eza ya bato nyonso te. Basemeki no binsekwa wana seke yo mpe ozalaka na basi ya bandeko no ozalaka binsekwa yango ezongelaka yo. Neti nga na na bayaya mpe baleki ya mibali ebele nakanaka binsekwa na bamabala na bango te. Donc yo so okomisa semeki kinsekwa loba mwana mbanda mama ya bino nde okomisi semeki mbanda. Nga mpo na nga semeki aza mbanda te aza enemi na nga te. Semeki na nga mwasi aza mobali na nga me ya mwasi. Donc nde na olinga mobali na nga nde bongo mpe na kolinga ye différence ezalaka mpo ye aza mwasi oyo wana aa mobali. Mpona mobali yango mpe so alingi yo yo oyokana te na bandeko na ye loba osala so baventure so eza bolingo ya solo ke bovanda na ye o oza na embarras de choix otala kote oyo makila na nga tobotami tokoli ta mosusu na pasi ti lelo tokomi boye na mwasi oyo nalingi kaka 3 ans apanza biso otala yo soki oya no na famille bato oyo otya mwana bato kaka na embarras de choix mpo yo lokola owuta na basemeki kinsekwa etikala na motu semeki basekisaki te semeki basalaki boye te semeki ata osali nyonso suka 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 te bokosi na bible kutu yaya kanga sikoyo mikro kanga mikro baeko ezozonga ah. So okangi te nga mona kitisi okanga mama soki mpe oza papa kanga alikita kino na emotion noki opema hmm? Na bible ezalaka na lisolo moko je crois ya Rite hein? Rite soki na maa bokilo na ye ana oyo oh, Rite alobaka na ye nzambe no akozala nzambe akokoma nzambe na nga eza kouti na bible sikoyo boyebisa nga Rite wana soki azwaki maa bokilo na ye to basemeki ne babinsekwa Naomi eh? Merci Naomi. Naomi. Nde na communauté koma bandeko ya mobali ata osali nyonso nzela nini oyo esilaka solo te soki ndeko na bango aye na mwasi mosusu bakoyamba okasi soki kutu yo kutu nde ozala na baobie te nde baoyamba mpo ata nga arma ayelinga mwasi moko bo atyaka manzaka atyaka makolo na mesa apres ayelinga mwasi mosusu azopangusela nga ndako azosukolela nga basani le choix est clair na otala interet na nga no conseiller leki na nga zwa no oyo mpo oyo ata tobeli ata toya na feti ata toya na matanga tala akitisaka saka azosala mosala asukweli nga mwana asali boye mais oyo wana no yoyela biso madame wana ayaka kaka manzaka milai na français na monoko hmm? Rite na Naomi ah merci sikoyo biso tokomisa basemiki ondie toyebi bamama na bango ondie tokrea bango me tobosanaka basemiki yana biso moko mpe toya mpe basemiki mpo toya na bayaya na baleki ya mobali donc semeki kintiekwa azalaka te soki mobali no aza deya mabe okanga no semeki kintiekwa pour rien parce que semeki na yo otambwa na mobali no te ayebiseke kolinga mwasi mosusu te kolala mwasi mosusu te mpo yo oyela biso mwasi te exemple kaka ndenge navanda na Arma alinga na banzi otambola nsima na ye mpo nalobaki lokola Arma alakisa ye nga copine oyo alala mwasi mosusu te to aya na copine mosusu te est ce que etali nga nga na opesi ka conseil vie na ye etali nga te aza adulte ata elinga basi 100 nga na koyamba bango me nakopesi ka conseil na basi no 100 namoni onzeye no na nefo te namoni onzeye ye mpo ye ondire kote okende kolala bango sikoyo soki oyoki sango ke Karine ayambaki mpe ex fille ya ar mwasi ya Arma wana alokomisi nga kintseko kintseko na ndeni kintseko na ndenge nini leki na nga mo makila na nga ayeli nga bapaya so aye na basi ne seki nga nabengana bango na yo moto ya nzela bayo presente nga oyeka moto ayaki nao siko nga na okipire oyo tokoma oyo okomisa nga kinsekwa mpo nayambi mosusu na ndeni ere nayambaki osepelaki siko so bayambi mosusu onga na opialeki na nga conseil ye nda osala choix aponi soki osala bavanse nga mpe na bando opiaka ya conseil naya kinsekwa te par rapport à quoi eh ba bassesse d'esprit na bokenda na ba commentaire na ba video ya bato bino boza so mobali ya décevoir yo okomi hein Serge Gigi ozoloba na vérité basemeki bas bino moko onaka na mbongo te na koadopte mwana wapi sikoyo ere bokomi oyo basemeki bazolia ye mbongo bazoshina ye ka nga moko mpiaker ka nga monaka na mbongo ka nga mona bota te ka nga mona adopta ka nga mo sans papier me naki sans papier na nga na adopta mwana. Finalement yango naloba elobi donc bokomisanga en même temps ngai angelo en même temps satana na maseke donc nga motu moko bokomisanga elilingi nasalaka barole nyonso emo bofinga ana eloko te monsieur ka moto yango eloko te bakokende epai te bazolia ye mbongo siko nga na na elo te mbongo wapi oyo bolia oyo nguma sanzaka le monde en envers donc baconseil wana bolamba bolia mama fungola mikolo oyo alobi na nga pema mpe mboka bloke oyo ke olala mpo na oloba na bapumo na yo yaya loba mpo bino bozalaka so bokoma buzoba baotiko eyepi yo courage ocontinue okoyi buzoba balimwisi yo mpo eteya baoyo batikali kese kaka na moni olimwe donc kende osala faux compte ya sikoyo ya esuki osabone na mono te soki na moni babloke yo comme ça bozwa mosala osala bacompte ya sika mpo ediscipline yo boyeba makambo nini okoma eh, eya question ya rage te eza discipline loba mama nde na bandaki koloba nasepeli vraiment namoni lelo bamatisi nga na live na yo namona koka na bandoto depuis meme ntango ozalaki na zemi arrete namoni non namona oboti vraiment oboti na ndoto moko nalobi ah seigneur naloti karine mokonzi aboti eh. en tout cas nakumisaka nzambe nayebi a ah, nzambe ezwa lokumu batela ye wana ndenge bato baloba oza na zemi te eh, ekwei tutu me ntango naloti bo nayebisaka nzambe ezwa lokumu pesa ye selo volonté na ye en tout cas na ndenge mpe lelo namoni bamatisi ngai nayoki esengo makasi nzambe apambolo abatelo zalaka nde ozalaka tu es quelqu'un du bien tu as une bon cœur oza na motema ya mabe te moto azangaka na ye mabe te mais na trouvaka yo vraiment modèle modèle na, na caractère oyo olakisaka biso na réseau sociaux na oyo opesaka ata oza na faiblesse na yo même so oza na esengo donc tu montres tel que tu es donc osalaka sembla te ke oyo oza nango te osala lokola neti non e nde yango wana vraiment etiraka nga epa na yo c'est un peu ça que dieu te bénisse vraiment longue vie Merci na un bon cœur yango eh. Toi aussi bon cœur. Merci. Merci. La suivante. Bon soki bolali bokita. Bokende on na se na bon cœur hein, un bon cœur. Allez, descendez. Bokende. Donc baye na bango baye olala. Nande nande bayoki nakomobeta na masolo zela mama nakomobeta masolo ya Ruth na Naomi balali na bango oui mama loba Bon, bonsoir, mami. Bonsoir. Chinois. Na ala États-Unis mataka te yeka na mataka toka na sepe na yo batia libala na yo mama batia mpe areta na mama Charlotte bozala bien merci. Ok maman. Bonjour mami. Bonjour. Mami alingako mingi, alingi koma marraine na nga. Ya nini? Ozobala? Te mami. Marraine okula? Naza chinoise depuis nalingako mingi. Kasi marraine yango ozokula te ozobala te marraine ka boye? Na mami kaka boye. Ovanda na mboka nini? Naza na France, naza na Amiens, naza na Ngunda. Marraine no nde oza no sans papier ozwa mokanda ochange. Jamais mami, jamais. Nga kaka yo. Malamu kasi okomi fiole na nga. Merci mami. Non non lala bien. Mami kita ngai mami kita nako kita kita mami pardon bwaka nga mami. Mami kita ngai mami. Kita biso mami. Merci beaucoup. TikTok oyo eloko ya chinois oyo eloko oyo chinois asala eloko oyo Ah, bébé Mani, je t'aime beaucoup. Hein. Bonsoir. Bonsoir, maman. Bonsoir. Mami, Bonsoir. Hmm? Asem. Bon, bonsoir maman. Eh. Allô? Maman ozali koya moto. Asem. Bonsoir. Nalinga yo makasi bebe, nalingako makasi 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 vraiment. Mama ozali koya moto. Merci. Eh, na likolo ya moto te. Nani na na goudron, eh, na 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 pointe noire. Bonsoir, mami. Mama eh, abi nini? Ali kwa moto te alali ne na goudron, alali na prince. Mama ngo abi alali we. Mami, bonsoir. Bonsoir, mami. Bonsoir, moko moko. Oui, bonsoir. Mami, nga na Eh, tati Kari. nakoma na Suède. Oyeba lisusu tozala nango na ntango noli ntango akosala ntongi ya mama na ye tozala na sali wana na matonge te Yo wana mami ozalaka Na gentil. matanga noli tambo oyo ebemba mama bango ebunga.